Nabeteli somo moi batu bakosaka bino mama bakobeta conseil na ville. Pour ta information, nous sommes le premier orchestre oyo ebanda esigna mpe contrat kobeta na ville, eza maison mère. Na ndenge Toanda obeta yango awa chaque dimanche na basilique. Eh, wana ata orchestre moko te eyeba ville yango ebeta na ville. Mais bato babengaki papa chéri ntango batakela bana mindele, biso abengaki biso Japon. Mais lelo tosuki wapi? Papa chéri komi moto abayoji ja Japon. Alandi bino. Yoka siko, biso bato oyo babaki biso Japon, tokomi lelo nini? Bato ya bana mine ya bajini babasket omonaka je Chetemba babeta babeta mokolo babenga biso, mokolo bayeke boyeka so le roi dafa obeta na Chetemba, première fois na histoire ya kobeta na Chetemba. Mese Chetemba ye moko Kayembe. Kayembe avanda babeta na baservice na baserveur. Tayaka tobetaka, toke na fin du mois, okoyeba kotya motema, bofuta biso mbongo, bofuta biso mbongo. Degré bafille wana bazwa mabala, bafille wana bazwi bambongo, bafille wana batali bayebisi. Donc baotuna su patron te, bafutama le 6, mais Kayembe Chetemba afutaka le premier. Mpo so olandi baleader mosu, okuta baka na baboîte wana. 20 aza na kasino na bar, ayaka te mpo 20 nde aza na aza motu moko mpo aya te na bar no, faut futa ye caution mpo avandaka ne fiske ata 5 minutes. Mpo aya na boîte, faut futa ye 50 fois pamba, opesa eloko te. Ata eloko eza peut-être ya 10 000, obi te nazangi 50 francs, apesa mafuta wana te. Indien nde aza na so indien ondima yo elesiko invitation ta de grand niveau mpo bacongolais balinga bacomprendre to anotalisa bango kie indien ana kati ya Congo. Asi parvenir mpena kovanda boye na plateau, oloba Ferre so nafingi mama na yo, osangani Fabregas monoko supu. Quand il y a un problème avec Ferre, il faut s'adresser à Ferre. Babenga yango eza baarme bafaible. Avant de savoir voler, il faut savoir se tenir debout, mais avoir des ailes, ce n'est pas suffisant. En tout cas, bon, comme si mpe Fally azolinga yango, azotika koyebisa bato nete seke ye moto asali nini, aolinga yango. So bino tu na kati na orchestre na bino oyo ya Fally to bose kompana na Fabregas, napesa bino devoir bocomprendre ke Fally aleki bino. Nani Fabregas aleki bino kolela koleka lelo ti mokolo esila. Ntango na bosali oyo Fabregas asala te, bokóma te. Boyebisa bango lelo babi on reconnaît les beaux arbres par son fruit. Fabregas a fait oyo eza visibilité ya monde na participation ya Fabregas na kati ya mokili. Fabregas a créé déjà messia ya Vinsone. Fabregas abimiseli Vinsone bako bakoko. Fally na vines abimisa missia nini? Mokolo abimisa Iboton na ye moko boye, mokolo abimisa Bekam, mokolo abimisa bina file nde akomi na niveau Fabregas mpo baniveau moko. Jusque là, nani kuta akoma ata na makolo mona manzaka ye mo baza problème na papa na bango. Moto asengaki ye bakoko eza papa na bango Kofi. Onga mpe naza besoin na bakoko nde amonaka ventio na bakoko, oyebi yango, alelaki bakoko ntina bakomi na niveau azwa koko te. Yake sozo comprendre, ozomona baniveau bango, vie na bango batalaka Wenge depuis babanda vie na bango na père na bango Quartier Matin wana. Vie na bango baviyaka Wenge. La preuve ane yebisaka misien nini oyo alongwa na quartier na ta ye to bafuta ye mbongo mpo akota na orchestre na biso ate baFerre, bafuta ye boye transfert mpo akende kobeta kuna. Wenge nyonso toka Wenge maison. Ntango bataki bataki Fabregas moto abese bataki Wenge nini? Yo so bataka Wenge nini à part Vincent? So bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise. Mais avec Given, bainvitation en bois neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, bainvitation en carton na bafololo nango jardin d'Eden, invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow, Given, vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Bienvenue à vous qui nous suivez de partout dans le monde. C'est l'heure de votre émission Clégy Show. Hein, Clégy Show, émission moko epesaka bino basentiment ya kolanda yango, tozwaka bato bino bolingaka. Émission Clégy Show eza pene eloko moko boye ya show sur votre chaîne Congo Esengo officiel plus télévision. Clégy Show elekaka wana, eza émission nazalaka na esengo na plaisir ya kopesa bino yango, ya koprésente yango. Na chaîne na bino oyo bolingaka mingi, Congo Esengo Officiel Plus Télévision. Na yango na préféré to nasengi napesa mbote na moto azofilme biso, Ridi Boteke. Ridi Boteke, cameraman le plus frais. Naloba soki aya vandi awa, boloba na ngai na telema ya koma nde kovanda. Ah, Ridi Boteke, pourquoi pas Ayanik Bongondo, directeur de Given. Soza mposo osalisa bainvitation, bacarte de service, babiloko wana nyonso to eza koenglobe biloko wana, yaka na local 54 na Botour, maison Given eza wana mpona koservir bino na biloko nyonso to bozala nango mposa. Je profite encore de l'occasion pour saluer papa Clovis Fimpa. L'argent l'appelle maître, l'argent l'appelle papa, l'argent l'appelle boss. Le respect de l'argent envers lui ekoma obangisa na ngai moko. Je suis pas seul sur le plateau, je suis avec Papi le Prince. Tozosolola na ye actuellement. Makambo eza ebele ya osolo, baconcert ba 1500 $, bamakambo ya osolo eza ebele. Je sais pas, Redi Bonteki ememanga wana. Bonjour Papi le Prince. Ouais, bonjour Clégicho. Bekala mabe. Ouais, naza vraiment donc merci na yo, merci na bato baotala biso na monde là. Là nakozala ingrat te, obanda parole ça. Pourtant na remercier d'abord mon big boss, le roi de la forêt, motema mama CDG Mampata, oyo déjà kala mingi te tozane awa. Mama bota bana baedika baaméricain na baaméricain. Lelo Papi le Prince nakomi directement dérangé epai ya baaméricain. Namona mpenza Undertaker, catcheur américain, azobunda, mazoluka obenganga na telefone: "O Papi le Prince, ndeni Exaucé na Gladi baye na kati États-Unis, bazodistingue na bauniversité na biso, bana na biso baodistingue te." Ngabi: "Ah, frère Makanda, tuka le roi de la forêt umela vande soki ezali na bi te. Fo botuna frère Patrice, fo botuna ye Jonas Mbese, fo botuna baginkoi, botuni mama na biso Sideji Mampata ndenge abokola bana." Donc merci vraiment na bino. Là na profité pour l'occasion de babar, la charité bien ordonnée commence par soi-même, pour remercier mon grand frère Pop à Paris, archevêque Bem le Bobo, mais c'est zéro fainéant, na honorable Timothée Chimanga, le petit Sarkozy, pourquoi pas na Bruno Libika, le mbongo propre. Nde naza awa, baquestion eza yo, baréponse eza yanga. Ah, ok, rapidement tokemba moko affaire 1500 $ na millionnaire ebouge mboka. Bato balobi Werrason a préféré abeta concert wana rien que kaka po prouver Fally Ipupa Dicap la Merveille. Depuis tobanda na vie, topouvoir bato te, mais depuis tobanda musique, eh? Bato nde balandaka biso. Omoi ntango tobetaka nkombo le roi de la forêt, nakoyebisa yo ezala mbala nsima, eh? Olobaka esu lisolo te. Moi ntango totanga nkombo Ventoni, koza ata otanga Fally te. Fally aza mwana oyo ye moko ayesa bino ke nga na vie na nga na nviaka na nga, nga vie na nga nazwa goût ya baventoni. Ye moko personnellement, mwana bato, tolongola ye na nini, alobaka yango na bino. Mais soki tata otanga nkombo Ventoni, omwa botanga nkombo Fally, ozomona teke eza lokola bino nde boyaka kotya lokola Fally aya pembe na baventoni. Ok, na vie te, tokende boni na vie, ozo comprendre oyo baventoni basali ti mokili ekokufa, ti nde toza boye. Fally na nasali yango te ete tozo comprendre oni. Lelo bomovandaka bo bongo comparer bato. Oki lelo, ah yaya, bokotisa Fally na bozoba. Mpo présent ezala, il faut passé ezala. Mpo futur ezala, mpo présent ezala. Ete tozo comprendre soki boyebi bozwa bato ya boyebisa biso. Oki lelo boyebi bokotisa bango, boyebisa mpe bango to wana besoin lelo na minute oyo, parce que soki lelo yo oyeba komba Zénith de Paris, parce que oyoka Werrason te obeta Zénith de Paris, soki oyoka komba Bercy, parce que oyokaka, oyoka Palais de Sport, oyokaka ni Stade de France. Mpo Fally abeta Bercy, parce que bamemaki epai ya vieux na biso Koffi Olomide, abeta yango na Quartier Latin. Kelelo abinga na ye kobeta mpo ayebaki yango epa vieux na biso Mopao. Mpo abeta Zénith, abeta yango na Quartier Latin. Mpo abeta Olympia, abeta yango na Quartier Latin. Nete soso comprendre. Mpo lelo nani nani Héritier abeta Olympia, abeta yango deja na Maison Mère, elobeli oyo te. Mpo abeta Zénith, abeta yango déjà na Maison Mère, même idem na na Ferre. So mpo oyebisa biso ndenge bango baobetaki lelo, oyebisa biso bon, basali oyo nyonso tu toyebaki yango déjà, parce que bozalaki na baorchestre nde babeteli bino. So bopesa biso du nouveau ya sali nini yo na poto oyo oyebi ke ngai na kilelo ebimi na poto, opesa mpe na motu ya bajeune ya kote Congo bavandi mpe bayebi ke sali moko ebimi du nouveau, moto abandi yango eza fa Fally. Eza te, zela, naopesa no, il est assisté no bana oprendre bino oye na Kisasa. Mpo bango babeta bastade, babetaka yango na baorchestre. Fally abeta yango epa na biso mopa au Stade des Martyrs. Naye te comprendre, baFerre bete babetaki yango déjà na Maison Mère. So esa bango, bon, comme ezalaki lelo na Congo, créer stade moko boye oyo ekobima na Congo, oyo ngambu na liboso na kobanda mpe napesi yango ampleur, toyokaki ngai nabetaki stade. Toye Grand Hôtel mpo babeta yango, abetaka yango na Quartier Latin. Héritier, bango na baFerre babetaka yango na Maison. Mais bocréer sikoyo, bon, Grand Hôtel tobetaki comme tozalaki, lelo tobimisa su salle mosusu oyo ekozala ke balobake biso ya tobanda yango, mpe mutu mpe Congolais nyonso akangi ke salle oyo moto abanda yango boye. Tala lelo millionnaire, 1500 dollars. Yo millionnaire, oyo kaka millionnaire. Tala lelo millionnaire ezwi gaz na seconde. Moi millionnaire esalama ti esalama oyoka les millionnaires ezalaka déjà. Bato mpe mosusu bakenda babeta si bisima indien wana ti lelo akangi na minute oyo tosona. Indien abi 2 mois article asi kofungola te, parce que dégâts recette azwi première fois na vie na ye, amona démonstration. Omoni lelo toyeswa to bato baba 1500 dollars, totie 1500 dollars, totie 1000 dollars, totie 750 dollars, totie 100 dollars, totie 25 dollars. So tala 1500 dollars, bato bavandana. Omoni lelo tokozala yo voyage ati tokomata na kati avion, toza na place ya business class, toza na place économie. Tomati avion même, tomonani te. Ben oui. Ngai andimi 7000 dollars na ngai, nafuta wana business class, yo na 1000 dollars no ofuti na économie. Est ce que ngano tomonana? Toye na kati ya Stade des Martyrs, toza na place ya pourtour, toza na place ya tribune d'honneur, toza na baplace nyonso tu, mais tokoti stade moko, mais ngai na yo topusani te. Voire même na mituka, na mutuka peut-être yo ovandi na nsima te, ofuti 500 francs, moto avandi liboso afuti 1000 francs. Donc ngai na tomati mutuka moko, mais ngai na yo toza même pas na écart. Tala sikoyo baplace ya 1500. Donc ndenge ozala na so ovandi ndeti yaka peut-être yo te, boyela biso so ya koi jamais kuna so efo ebanda na champagne. Donc tokabwani na distance, tocomprendre, tokabwani donc na ndenge ya likolo, parce que moi bato bazalaki likolo nde eza place ya ba 25 na ba 100. So na ndenge ya se wana, so omona, omoni bamilliardaire, bato bata mbongo ti. Tala sikoyo bato bazalaki wana. Tala na minute oyo nde naza boye, lelo nde naza boye, lobi bauti okotisa na groupe ya bendie naze sokomani. Oh, mais nasali relation moko oyo nayebisi yo ke talaka nga namoni plus de 455 numéro bendie na seconde na kati ya telefone nanga. S'il te plaît. Tozokete. Ngai na annoncé motu moko, il y a une personne qui vient de nous assister, c'est Ngouli. Nguli wana nga nayebi ere na koloba, parce que wana vraiment femme de double passeport diplomatique. Nalingaka mona aloba ere nga na koloba, parce que bino tu na maison Given awa, nalingaka nanga bino te. Ata directeur ye mo aye wana, Junior Bongondo, ayebi ke nalingaka na ngai ye te. Ngai nalingaka yango Nguli, parce que bino fo bobondela Nguli mpo ayebisa nga mpo nalinga bino. Ozocomprendre? Donc c'est à dire que concert wana epesi maladie du sommeil na baorchestre nyonso. Bato batiaka makelele, devoir à domicile. Soki lelo bato bayebaka te, omoni lelo Kelji nabeteli somo moi, bato bakosaka bino mama bakobeta concert na ville. Pour information, nous sommes le premier orchestre oyo ebanda esinya mpe contrat kobeta na ville, eza Maison Mère. Na ndenge Toanda kobeta yango awa chaque dimanche na basilique. Wana ta orchestre moko te eyeba ville yango eyebeta na ville. Mais ntango baye ozwa audace ya kobeta na ville, bakomi biso tobeta na ville. Oyebi ntango Wenge kwanzani, bato babengaki Papa Chéri, ntango batakela bana mindele, biso babengaki biso Japon. Mais lelo tosuki wapi? Papa Chéri koyi moto abayoji ja Japon. Alandi bino. Yoka siko, biso bato oyo balobaki biso Japon, tokomi lelo nini? Bato ya bana mine ya bajean, babasket. Omonaka je, omonaka je ezochange. Donc likambo ate batani esani ebi ekobima naye te. So tokoma so bato babeta lisolo, ata botanga nkombo ya kobeta makambo lokola baville wana. Biso awa bato banda kobeta o te, tokobeta na Chetemba, village Chetemba. Babeta, babeta mokolo babenga biso, mokolo babeke boye, Rason le roi dafa babeta na Chetemba, première fois na histoire ya kobeta na Chetemba. Mese Chetemba ye moko. Kayembe. Kayembe avanda, babeta na baservice na baserveur. Tayaka tobetaka, toke na fin du mois, okoyeba kotia motema, bofuta biso mbongo, bofuta biso mbongo. Degré bafille wana bazwa mabala, bafille wana bazwi bambongo, bafille wana batali bayebisi. Donc baotuna su patron te, bafutama le 6, mais Kayembe Chetemba afutaka le premier. Awa sikoyo biso tobeti le 9, tobeti le 9. Bamona sikoyo bamilliardaire oyo babenga bajaponais, bakuti bango na concert. Bato baganga esi bamona Japonais na concert na bango, bakuti baindien, bakuti balibanais. Sikoyo wana bamilliardaire oyo sikoyo baninga Vincent oyo bango na bango bata mbongo, sikoyo bazala bafandi pene na kati ya casino, babeta, baolia mbongo. Mpo so olandi baleader mosusu, okuta baka na baboîte wana. Vincent aza na casino na bar, ayaka te, mpo Vincent nde aza na aza motu moko mpo aya te na bar no, faut futa ye caution mpo avandaka ne fiske ata 5 minutes. Mpo aya na boîte, faut futa ye. Zompana biso oza te lokwake okosa bato na obeta na kati ya ville, otie monta moko boye, obandi kotia bainvitation elo eyebasi ebele badekla na ndako. Ata ngulu adeklara bamibali mobimba depuis wana oya na bainvitation kaka ya concert. Ngulu atuni: "Oh, pourquoi yo oyaka na bainvitation concert? Mokoni oya te na invitation, peut-être batie biso peut-être église to ete pa Walesa tosambela. Mpo na nini kokabakabakabakabakaba bainvitation?" So mwasi azozela mpe na ndako. Ebanda ndenge nini? Concert wana d'abord ezalaki ya biso te, ezalaki ya PDG Majeko. Soki tokawa ndeni, concert eza ya biso te, ya PDG Majeko nde tobeti wana. Zompana yango moni sikoyo, tala sikoyo indien wana, taka baindien yo be indien totika na 50 fois pamba, opesa eloko te. Ata eloko eza peut-être ya 10 000, obi te nazangi 50 francs, apesa mafuta wana te. Indien nde aza na so indien ondima yo ele sikoyo invitation ta de grand niveau mpo bacongolais balinga bakompa te. To anotalisa bango kie indien ana na kati ya Congo ya wili pense me yokanga président dome na Lille, olanda bagi malela na bandi sikoyo indien totika na 50 fois okatana. Oyebi nga na 100 $ yango, me nazangi kaka 50 francs. Ampio te. Allez, non, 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 moi, pas comme ça, moi, pas comme ça. Pas comme ça, soki pas comme ça. Sikoyo esaye mpenza ke concert batie mpena 1500 $, boyela invitation, taka moto aboya na 50 fois ya pamba po apesa eloko. Le vrai Junior Mbulakani. Ah, grand pote, bon retour au pays, Junior Mbulakani. Tala mbebo rose loka kota jambo nayebisi yo ke indien ntango azoboya deya 50 fois, otikali nango, me azokinga somba eloko ya 100 $, mais ozangi 50 fois, bokopesa bo boni boni concert 1500 $, yo oyela invitation akotia o. Toyebaka na korespecte bato, eza kaka bango bato bakenda yo na bisako moni bajunior Mbulakani bakendaka bapoto, bazongi, bayebi ke nde toza wana, tozoya pete na Air France biso tu. Mais omoni junior asombi business class 7000, yo sombi économie 1000 $, donc boza vie mo me bomonani te, bopusa tete te. Suka kuna kote kuna bino bato économie, ngai nakei kuna esika na kovanda aire nyonso tuna bazoleka. Et puis avant bato bahôtesse baya kote na bino bato bamile wana, bakobanda nanu kote moto aza mpena na ndako, batieli mpe na ndako. Yo vandi na kiti, baye eza mpe na ndako, business te, batieli mpe na ndako. O congélateur no evandi wana, o mbeto no evandi wana, o nini eza wana. Soki mpo olingi osote, yo moko nde osote na kati ya avion, mais yo na kati ya kiti osote ndeni? Nde tovandi bo bana osote ndeni? Mpo moto mosusu: "Ah, mais c'est quoi ça?" Mais kuna oza na nyonso tokoki kosala. Donc c'est à dire que wana, en tout cas, merci encore une fois à le roi de la forêt, parce que c'est l'homme qui contrôle le territoire du royaume Congo. Systématiquement, détient un pouvoir extraordinaire capable de guérir même les maladies. Nous devons rencontrer Werrason étant la lumière de la musique africaine, parce qu'il a porté un coup de projecteur dans la musique. Le lot Werrason, les 1500 $. Pas mboka elingani kombo ya les millionnaires esalami na seconde. So so bino oyoki lelo bocréer pene 20 a façonner les millionnaires na seconde. Ozomona leader aye afaçonne mbala moko kombo ya eloko. Bato babeta, batika kopesaka bakelele oyo boye te. Yo momoni ta bamona miniti oyo babenga ngai epai ya Kembo Brazuka, le pétrolier na kati ya Angola na Lwanda. Ye avanda na Lwanda, masala na Paris. Taka pétrolier wana avanda na Lwanda, masala na Paris. Zompa Kembo Brazuka zompana badakisi bobutu bazwa. Donc naye soki concert wana ezalaki kutu te, keko concert, concert ezalaki pene bovandi boya wuli mosheni atindi azwi pene asombi. Puis le prince respire un peu. Ouais. Deuxième question na biso eza Ouais. nga nalinga so na pose, natikeli na nga temps Ouais. répondre. Deuxième question na biso eza par rapport à makambo moleka na internet. Ndeti? Naomona ndeko na biso moko Alexis ase parvenir mpena kovanda boye na plateau, koloba Ferre so nafingi mama na yo, osangani Fabregas monoko supu bo. Donc il a dépassé de borne par rapport na nga. Jusqu'au makambo ya TV opoza doyen, obandi yango kala. Ntango otalaka babilo mo babongo, tu te dis c'est bon ou baoboma cope na bino? Donc eza d'abord éducation. Eh, eza de éducation ndeti yo nayebeli yo nde opasa na ba de l'école nde baparent oyo babota yo jamais koloba eloko ya bongo mo nde toya boye papi le prince moto aoloba na kati ya tv si. Ni mwana na nga, ni mwasi na nga, ni mama na nga, ni papa na nga, ni famille na nga. Archevêque Bem Lobobo azoloba awa te, c'est papi le prince. Ni mwana nga Fatou, ni Ben Moucheni, ni Prince Lay, ni mwasi na nga leader. C'est moi qui parle, ni mama na nga. Quand il y a un problème avec Ferre, il faut s'adresser à Ferre. Babenga yango eza ba arme ba faible. Arme ba faible nde moto ekendisa bato ozwa boye, ozwa boye, ozwa. D'abord petit wana ozobanga na yebi ete ntango bofinga Fabregas, ofinga ye boye. Omoni nayesa bino, hein? Avant de savoir voler, il faut savoir se tenir debout. Mais avoir des ailes, ce n'est pas suffisant. Bato bazotya Fally na erreur. En tout cas, bon, comme si mpe Fally azolinga yango, azotika koyebisa bato nete seke ye motu asali nini, aolinga yango. So bino tu na kati na orchestre na bino ya Fally, to bose comprendre na Fabregas, napesa bino devoir bo comprendre que Fally aleki bino nani. Fabregas aleki bino koleka lelo ti mokolo esila. Ntango na bosali oyo Fabregas asala te, bokóma te. Boyebisa bango lelo babi on reconnaît les beaux arbres par son fruit. Fabregas a fait oyo eza visibilité ya monde na participation ya Fabregas na kati ya mokili. Fabregas a créé déjà ya kobimisa bina file oyo lelo asa succès, même na bamisia bavoyage. Acréé kobimisa Ibrator, asa succès, aomema ntina bamisia na voyage. Acréé déjà Patrick Beckham, aosala succès, azomema ba na voyage. Lelo aza messia ya Ventole. Fabregas abimiseli Ventole bako bakoko. Fally na vines abimisa missia nini? Mokolo abimisa Ibrator na ye moko boye, mokolo abimisa Beckham, mokolo abimisa bina file, nde akomi na niveau Fabregas, mpo ba niveau moko. Nani kuta akoma ata na makolo mona manzaka ye mo baza problème na papa na bango. Moto asengaki ye bakoko eza papa na bango Kofi. Onga mpe naza besoin na bakoko, namonaka ventio na bakoko, oyebi yango. Alelaki bakoko ntina akomi na niveau azwa koko te. Naye te, sozo comprendre? Ozomona baniveau bango, vie na bango batalaka Wenge depuis babanda vie na bango na père na bango Quartier Matin wana. Vie na bango bamviaka Wenge. La preuve ane yebisaka musicien nini oyo alongwa na Quartier Latin ye bafuta ye mbongo mpo akota na orchestre na biso ate bafere bafuta ye boye transfert mpo akende kobeta kuna? Wenge nyonso toka Wenge Maison. Ntango bao batake, bakotaki Fabregas moto abese po batake Wenge ni yo so ba bataka Wenge ni à part Vincent. So otali Wera te, sikoyo otala nani? BCBG te. Te, nayebi ataki kuna te. Boye te, référence ya musique na biso ezaka Wera. Zomba bataki kuna te, batekaka na Maison Mère. Zomba sikoyo yebisa, yebisa biso musicien nini? Mais Ferre bazwa ye na transfert et puis ta baye mpo badimine ye, bayebisi bon, babandelaka nzembo oyo ayemba Sisi Sylvie. Donc Ferre ayemba yango te. Ferre pas négligent, alataka asende mo boya carré boya pembe, oyebi ti po awuti kaka Maison Mère. Sikoyo wana eza rêve ya Kofi na vie na ya ndolelaka un jour nga rêve ya vie na nga, il faut nayembaka na Ferre. Ferre ndakokisa rêve wana. Siko rêve atikala yango ezalaka kaka faut bawaka na Bill tema. Bill aboya, aboya na nyonso tuti ake ozwa zesta mpo abebisa video, ka azwaka image ya voix ya Bill. So bino bato otiaka makelele, botiaka mone Fabregas ti lelo bino bokomi niveau ne te. Oyo Fabregas asala no bosala yango te. Donc c'est-à-dire bokosaka bato te. Fabregas na cinquième génération. Il est le seul musicien oyo aza cinquième génération oyo abimisi bana bakoko oyo lelo bakosala fierté. Boteke Ferre abimisa te. Ah, nalobi nabi toza na makambo okobimisa, nabi bana oyo remarquable. So comprendre oyo lelo yo so ovandi yo na mitoko, ah, nake répétition ya bina file, nake ya Ibrator, nake ya Patrick Beckham. Oloba okoloba mpe ya Dija Match ya bébé Butu, parce que mwana ni Ferre aza ne oyo bakinga mpe ake rapide. Matadien, Rice Matadien. Zombani. Donc là, bon, tant que Rice Matadien, c'est-à-dire que koko nani ya Wera te soso comprendre. Donc c'est-à-dire que tant tolobaka moi net hérité toi, toi tembe, l'homme les casse toujours les rangs, l'homme qui se rise à son origine, le grand Manitou ndeti héritier azala na nani akobetela biso lisolo na bango nyonso cinquième génération. Premier artiste amemi 32 personnes na poto ezaka héritier. Oyo azobeta deuxième stade le 20, le 26 août, eyaka Héritier. Donc baoyo bamikolo na bango bazongi nsima na ye. Wata liboso oyo na minute oyo, soki ovandi, badisques ebima. Héritier, depuis banda bimisa disque ti lelo, azobeta. L'état aopréparé chemin de la gloire. Donc bana nyaka yawe yawera. Donc c'est-à-dire esalaka bango nde pasi na pasi wana, tayeba baopola me baondima te. Po so toye na kati ya bar, so tovandi, so misiki ebeta 20, yeba 19, biso so babeti 20, soni basilisi, babandi Héritier Watana, betoto ya tembe, motola tembe, bawata shu, bayo bawata bebe, baye baye wana, bakoti moko Fabregas, ozo comprendre, babeti, bakozwa baFerre, bakozwa baBill, bakozwa baSeleo, bakozwa balacoste, bakozwa banani, baya Jacki Mundu, bakozwa baRobino, bakozwa babandi ozwa. So basilisi, balembi na bamisi ya maison, me bakomi na bakoko. Ei, bato aye, omoni nani bina fila ye, omoni baPatrick Bekam. Donc ozosentir ke biso tozwa bamoko banowela. Soki ya mwana tata mwasi na bino bozwi, ya mama leki bozwi. Donc c'est-à-dire ke boluka bosala mosala oreke, bosataka na bato ya maison, mais c'est-à-dire mpo elakisa bo eza arme bafaible, badiembelaka ndenge nde Fabregas mutabandaki. Te, kobanda nalobi top 10. Nalobi, nalobi, Fabregas aza na tana te ya kobanda bato. Est-ce que Fabregas zela? C'est vrai aussi, na top 10 ya ba meilleurs artistes africains, congolais aza te. Makambo wana etalinga te. Ngai nayebi so kaka mpona kofinga mutu, mama ya mutu azobake, nafinga mama na bino. Est ce que eza mpena normal ofinga mama ya mutu? Mama Ferre, mutu ayembaka kuna, Ferre asali bango nini? Baki ofingele mama, afingele mama par rapport à quoi? Po aleki ka leader na bino akoyemba yango, ofingele mama. Boyebisa mpe leader, bon, l'accès démonstration mosusu, c'est tout. Ya moni musical, omoni concurrence ezalaka loyale. Yo beti, nga mpe nasali na be nabeti. Ndenge esalema kala. Omoni, omoni baguerre ya Papa Chéri, bango na le Roi de Forêt, ezalaki boye. Abeti Bercy, nga mpe nake Bercy, Stade de Martyr, Stade de Martyr. Bino ekoma ya koya ofingela bato ni mpo lelo bozwa chance. Et puis bino bobetela baorchestre wana, bokotiaka jamais monoko na bale Roi de Forêt, bapapa Chéri, bave na biso, botya monoko te. Bozwa chance ya kobeta kuna, WhatsApp eza te, Facebook eza te, internet ezala te. Soki tobeti double ezali, tobeti vendredi, samedi, moto atala yango eza te. Bozela dimanche RTNC mpo eboya kotalaka image ne ya RTNC. Mais lelo komi ozobeta direct direct, apo yo basali tokangi photo ngano kaka toboyi na Facebook, ekomi baj'aime. Okobeta musique oyo te na 1 million de vues. Est-ce yo obeta musique na vie? Bebeta musique, bato fo bayoka makambo vie. Ebetaka musique, bacomplexe d'infériorité bakóma nango, yango wana baprogresse te. Bokomi trop kisi, musique ekomi ya kisi. Musique eza te ke ndenge pene ezalaki. Bokomi konte na babagi, bokokonte na basili na maboko, bolandela bango, bakomi konte na babiloko mabe. Posa mbongo, bonga bobeta musique oyo bavie na bino, mpo bavie na bino oyo bapropulse bino. Tala baage baokende, bavie bakola na musique. Papa Chéri asali combien de bane abimisaka disque te? Bele. 12 ans. Mais tala lelo, ntango abimisi pa carton, yoka nzembo azulema, yo bamzulema, alobi zulema, corrige bato mosusu bakosa biso awa. Toka to avocat mosusu te. Bazwaka mama mbami. Zilo bayebisi bango tonavigue na kati ya mai, ngai na mwasi na mama. Ntango sikoyo nini matio, bato bandi kozinda, atala bomoni kaka de sauvetage. Soki akanisi Papa Chéri, soki natali 9 mois na libumu o mama amemanga, mais Salomon azalaki na 1000 femmes. Donc c'est-à-dire na protéger mama, mpo mwasi mosusu nakoki koyo kozwa mama kala azalaka te, mais mwasi ntango bato mosusu baoyembaki, azwa na ye madame. Kasi bate eza bapesi yo cours, comprendre sikoyo cours oyebaki babe, bapesi yo cours mpo oyeba. Donc c'est-à-dire quoi? Omoni, batika bacomplexe wana. Omoni, ngai nayebisaka bango, Ferre ozolanda nga, Héritier ozolanda ngai, Fally ozolanda nga. Moni entourage na bino na bafanatike bino, tellement bacarrière na bino eza molai, bouti esika bamisia bazali bagrand oyo baokende carrière molai. Botala exemple nde bazokende, botika badistraire bino te. Baokomisa oyo eya loko compare liwana pongi, bakotisa bino na buzoba moko, bambrie nde bino. Ok, c'est le moment na minute oyo nde nayebi ke Ferre apréparé concert le 24. Tous les fanatiques nyonso, toi Gaulois, faut azala concentré na nini? Na concert. Concert wana tosala stratégie nini mpo tosala maka makambo ndenge toto atembe chemin de la gloire na le 26. Mpo na le 26 kuta avanda ni mpo ayebi ke Papi le Prince aza le 26. Uti ayebi ke Papi le Prince, pi Roger baza, ntango bakoya. Mabe. Te, wa toke makambo mosusu. Ngai nazoyebi biso oyo ngai naza, ngai babengi nga te. Bon, soki tozwi ndeti biso na minute oyo, makambo na bango nyonso tu oyo ezokende wana, nabetaka parce que fan na maison mais to aza concentré na moro te. Moni moro te nde ezoya a moro te, ekokipe nango te. Ngai nazoyebisa yo, ozala tata mwasi, ozala mama leki, otenga mpe na ngai abimisa disque, ozala camarade ya Vensoni, ozala mwana ya Vensoni, ozala o nani boye, ata tolingaka yo mingi na ndenge ya moro te, mpo eza deuxième disque. Omoni, tobenga yango kibwisa mpipa de Vensoni ana kanda. So biso tolingaka te Vensoni asala nini, azwa kanda. Omoni, soki omoni nkoyi alali, kokanisa te oyo akomeka ye. Ntango alamukaka yaka mabe, ntango nkoyi avandi, bootya nini, babeti bino moko concert ya 1500 $. Donc c'est à dire que moro te ezoya, bafanatiques na biso, bagroupe to esoutenaka biso nde totravaille na bino ensemble na niveau ya WhatsApp, à commencer par les chanceliers de Werrason oyo eza dg zela nazosenga na bafani na biso okopesa question epai Dr Igi Malongi oyo lelo aza futur député. Toza na le fidèle de Werrason na les intimes, eza dg epai ya président Golf Kisola au futur député, po biso bimisa badéputé. La preuve ani, tobimisa ya Pacho Panda député, aki mpe président kaka bafani ya Belgique wana mokonzi. Toza na club de stars de Werrason, eza dg pa CPI Odile Manzaka, mwasi Nzambe. Ye soki natangi, namoni mbala moko ye mei Élysée Bokota cotation. Mais respect na mokone kiki mokone kiu, namoni ye moko papa Alain Melungu. Toza na les originaux de Werrason, eza dg pa Fatou Bwa Vida na Angola. So namoni, amoni mama ma Moniki na Lwanda, namoni papa Tuse Mabwaka. Toza na le formidable de Werrason, namoni bamwa président Mbila Nkolo. Ntango namoni, amoni président na biso Niko Mundadi, bakoti ngiama na Fuidi, barosi Mokoko. Toza na les émissaires de Werrason, le président Patrick Fous. Donc c'est à dire que bino tu bozala concentré, tozalaka na eloko moko, eza moko te nde ezoya. 20 nazwi temps na ye ya koconcentrer studio, aketi États-Unis kotala bana, akutana na mama, mais azotika ndako na ye mpo akendaka bango na chef Papi Kakol mpo na travail. Ndenge aye boye, totika na temps moke, tozovide vide vide babiloko wana tu ya bongo te. Mais ntango tozobamba oyo amonaki esi abimisaki, merci, boza très gentil parce que boza mayele, boyebi ke ntango papa na biso nso na kobimisa, baoyoka motu te. Fani abamba avant seke oyo obimisaki miyoka kaka siko. Donc oyo amibimisi te, botika nano, botika nano. Nayebisi yo ke ji show, nayebisi yo 28 azwa bati okosa bino ezi moni 28 ta bato bazoganga ganga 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 awa. Soki 28 nakomaki Afrique du Sud te, mais lelo bato baobeta te. Mais moment bato ya Quartier Latin mosusu baolobake eza bango nde basaliki musique ezonga. Yo moko oyebi, le seul mutu oyo avandaki na bakombata, oyo akendaki ntina kati ya Cape Town, c'est Werrason. Avandisi bango yaye, en plus asona bango ye moko, véritable combattant numéro 1 na bango. Président tuni bato question, makambo Werrason alobi, alobi makambo masolo. Totikala komona te musicien moko na kati ya guerre wana oyo ya Est azwi minduka obeta. Totikala koyoka te nde baokanga bato oyo bazoyiba, bayiba bambongo. Toyoka bakangi moto ese, bakangi musicien, moto ayibaki. Voit même kotala mwasi ya combattant oyo akufa na Afrique du Sud, ezalaki Ventoni. Bango ntango ezalaki show na Afrique du Sud, mpo na nini bayaki te? Bozelaki Ventoni ake arrange, abeti na Cape Town, apesi mot d'ordre, bato banoya de temps. Depuis biso obeta kuna, topesa mot d'ordre, esali combien de temps mpo bango baya kobeta lelo? Non, ezwi mwa tembele. Une année mobimba, mwa tembele, une année mobimba depuis tokenda kuna. Yango na bezwi tembele. Sikoyo moto akendaki, sikoyo bango bayo baorange na ndeni mpo barangela bino déjà, bomona déjà nyonso tu. Motu mpe adeveria nini nini Cape Town wana kaka biso, naye te. Sozo comprendre? Donc moi lukuta, vérité, omoni vérité bakasha yango te. Ntango bobeta likambo oyebi te, bobeta likambo, boforme lukuta na bato Afrique disi baoseka. Ntango baolobake bato ya Quartier Latin avandi mpena na plateau, abike non, Maison Mère ekufa, BCBG ekufa. Bino ntango bovanda boyoka bango? Moto azosepelisa monoko na ye, yokanga ngo ndeni. Moto azosepelisa monoko na yokanga ngo ndeni. Moto mpe azosepelisa monoko na ye, yokanga ngo ndeni. Otali mpe moto yango osepelisa, obi o moto na kolanda te, oza loka liwo ezoyanda na ye na nzoto. Parce que biso mo nde na boye, soki lelo Maison Mère ekufa, BCBG ekufa, pourquoi banviya kaka bokese ekufa? Baluka mpe biso mpe to envie bango te. Yo so yoka zela tovandi awa. Pourquoi bango batika kobeta masolo te ya peut-être ya bovandi mpe un jour oyoki mpe peut-être bandi koenvier orchestre vie na biso boziboziana. Empire mayopi mpe ezali. Zaiko mpe eza te. Mpo oyo bakotanga bakombo ba musicien ba orchestre wana te. Bakotalaka na vie na bango mpo baluka kaka batalama. Faut baluka kaka. Faut toluka totangaka kaka kombo wana. Mais bango nde bazalaka na bayebaka ke biso tokoki koenvier bango te. Timolo okufa nga nde navandi nakoki koenvier jamais quartier matin, nakoki envier jamais orchestre Fally, nakoki jamais orchestre ya soki ya Kingani. Zompane. Et puis nabeta bako et puis nayebi ba musicien na bango wana pe te. Mais bango oyo kaka Fabregas. Oyo kaka hérité. So bino pe boluka jour pe biso pe totanga kombo to envier totanga kombo ya musicien ya orchestre na bino bayebani te. Bino mo bona kati orchestre leader azo sa bino azo ignorer de bino na kana orchestre te na na groupe d'accompagnement. Et te so comprendre. La ignorance de kati azo ignorer de bino. Bovandi déjà na mutu o déjà ko reconnaître bino te. Na te so comprendre. Est-ce que ça manque à reconnaissance toi aloba vérité? Te. Ya manque à reconnaissance. Papi le Prince déjà to koma na souka émission nakozwa mpe na ntango molai. Et puis ntango bobeta lisolo bovandi boyebake oyo te baorchestre oyo te wana quartier matin ya quartier matin nani abanda histoire des orchestres biso biso tobanda opération dragon na oyenge biso ka maison mère oyebi yango avant bato Fabregas kumona biso aye na Villa Nova na orchestre ni aye na D na te soki comprendre po biso tobanda yango première équipe et puis banda opération dragon bosali deuxième équipe donc c'est-à-dire bozolanda bozolanda so po bondima ke mutu oyo azalaka suivre le guide ezalaka ventoni bino boyiba ngai nde suivre le guide mais suivre le guide koko olanda te olanda ndeni ndeni te so oyebi donc mutu abanda lelo oyo bango te babanda baorchestre baota baanimateur mutu aya na histoire ya baorchestre ya des animateurs ezalaki ventoni Bill Clinton na Celeo neti soki okopana. Ouais, non, la Donc c'est-à-dire bango tout bango basalaka na vie bango tout base référaka na nani na Ventoni mais mpona koloba soki moto aye abandi koganga yango omoni nzambe papa Faci merci papa Faci Beton merci na mosala ozosala mama Denise Niake oyo namoni mpenza osola na papa Faci kitoko nde ondimaki kotiela biso motu oyo azosala mosala azorespecte papa na biso Gilles Alengeti. Papa Gilles Alengeti merci na mosala efalaki bazala IGF efalaki ezala te IGF falaki ezala eya na mboko parce que bato bazosala mosala papa na biso Gilles Alengeti bena na ndimi oyo basamka basamka azali en tout cas. Papi le Prince, on chute déjà petit à petit vers la fin. Ouais. Une dernière question, ça, na ben on tembele te. Une dernière question, ça, oza monde de la musique, au mille na monde de la musique, malgré ba divergence, malgré ba orchestre différentes, mais tellement oza doyen, oza mbiaka na makambo oyo, oyebi pe ke likambo ekozala boye, likambo ekozala boye, ekozala boye. Mais totala, tomona Agwada, Koffi Olomide, toyebi ye mikolo oyo balakisi biso officiellement Cindy Leker comme Mama Palais, mais en Afrique du Sud tomoni ye lisusu et puis écrit moi bambilinga mbilinga yo tant que doyen na makambo okozala na un mot sur ça. Ndokelo en tout cas vie pouvoir bato na kota te. Vie pouvoir bato na kota te. Yango moni mama Sidejima Mpata oza mama. Otikaka mama. Mbongo papa Bruno Lubika sepela ndenge madame na yo akendaka epa mama Sidejima Mpata po azwa ba conseil. Mama na otikala mama. Mama vandaka osambela mpona kosambela mpona bana ne nyonso surtout orchestre mobimba asambela mpona bango bandeko na osambela tia biso na ba prière ke donc en tout cas plaisir à trop nga mpena makambo ya bato nga nakotaka te mais yo moko oyo comprendre ke ntango bao se comparer omona moto ayelaka bato ba problème ye epe ezalaka epa basi okende na Kenya obeti film moko kuna pati bakangi bakoti okasho kuna bayozongisa oye awa na concert ofini film a na masoko okende kuna babonisi mwasi mosusu okende au juste olukaka nini na mboka o oyo ezalaka yo ekoza ata bato wana nalobi est ce que oyebaka bapapa oyo bakenda bavie na biso bamadini bakenda zompane bato bakei bamikolo pour le moment bamonima totika na bango eza bavie na biso lokwa bamopa wana bavie nyoka longo. Bapapa na biso ba Bozi Boziana. So ye soki kaka papa Nyoka Longo na ve Bozi Boziana bayeli bino lisolo kaka makambo oyo asalaka. Yango ye aleki nani yango na mokili? Po ezala kaka ye. Naye te soso kopala. Donc mabe tu ya mokili ye kaka moto asala makambo mabe. Okende kaka esika ifo yela biso problème moko boye. Biso to yaka koloba. Donc aza te orchestre ezosimba lisusu te. Oboma orchestre yo moko. Okenda oboma orchestre kaka mpona na nini? Ke mibali tu balongwa banani tu bazokende chaque jour. Soki yo oke osali eloko moko mpo bato oyebi ke bakopose biso baquestion okenda oyebi bajournaliste te bopose bango question mpo baloba kombo na ngai asali te. Cette fois-ci toloba su makambo na yo te. Arrange makambo na yo moko. Po ba musiciens tout ba voyageaka ka yo biso okenda Afrique du Sud toyaki to arrange lo kuna po kota lelo Cape Town Vincent takenda yoka lisolo Vincent ki asali likambo papa chéri awuti poto kuna yoki lisolo kaka ye kaka mutu moko nde mutu fo tovandela kaka lokola likambo moko eyela biso na vie. En tout cas nayebi te, nayebi te vraiment, nayebi te. Ah, bapichu momo na États-Unis botalaka bato. Ah, ya wuli opelela un motetelo Japon na kati ya Dublin, PDG Kaso Pelela, ya wuli Penseme, c'est l'infume de Paris, Alain Mola Paris 16e, Chikito Bango. Makambo oyo soki ezokontinue po eza dome na Lille, ngai na koloka bato na mboko. Papa Gilles Lengeta, IGF fo kuta makambo oyo. Moni IGF fo yela makambo oyo. IGF fo ya kolandela na mutu osimbi ka fia bato kaka omeme bakangi yo. Ah, ekoma bon. Oh, ekokota na nyonso. Tuna Mosaka, nayebisaki Mosaka, nayebisaki Roger Ngano, nayebisaki Sankara, nayebisaki Pi Roger. Kenny. Ngai folaki koluka papa Gene. Napesi rapport. Bino to nazosa bino ozali bino momonaki te. To bayesa bino ke tobongisela bango na Afrique du Sud awa bakei. Ndenge mpe tobongisela babongo tomona te ye moko Vensoni bango na papa na biso ye moko papa Fachi bayambi Vensoni bakosula bango mibale. Aye na ba projet 10 projet mpo na makambo kaka ya musique. Donc baartiste nyonso tu bovanda na bino calme à partir lelo. Motu moko te kutu omoni nani ndete biro ya papa Fachi. Artiste tu oza sur na droit okende pa papa Fachi te mpo oyebiseni mpo bayesu le roi de la forêt sa alobelaki bino. Oyo so ozalaki na nini si balobaki mwa bokuta ata yaki déjà po Werrason ayaki na combien 10 projet ba projet nyonso ayaki nango. Donc bino bino so fo boyaka de la forêt est-ce que oloba mpe likambo na nga ozela sikoyo ya baye wana ebelaki yo yo mpe oyaki na likambo na nga. Donc nde bozala na nyonso wana bafali pupa bakofi olomi nalobi sans est-ce que to bayambaki 21 ntango okosola nde baprojet yo mona motu mosusu na mopanzi ezaka papa Faci na 21. Donc alobeli mutu nyonso tu, ye aza égoïste te, alobeli mutu nyonso tu tina innocent balobeli mpo na ye bebe Chanda kutu balobi mpo na ye. Donc bino tu boyebaka akende toza boye na minute oyo tout est déjà réglé epai ya ambassadeur. Siko Sara Solo tosuki ne ndeni nayebisaki yo makambo oboyaki suka nango tosuki na yo moko soki omiloba tosuki ya ntango awelaki kobanda komanke babiso bangai bapapile posi kapaka na ngonzo kaka nde navandi boye omanke ngai. Ah, nayebisaki ye podium yango yango wana mata motema na Vincent po oyeba mbondo bazalaka nani oyeka paka na ngonzo ngembo ndeka mayele. Ah, donc la minute on est arrivé pratiquement à la fin veut ma dédicace et puis ouais, merci là-bas là toi maison mère. Donc bozala toujours calme moro tesoya. Donc à la mi to servi bino bomona concert 1500 $ kati makambo nyonso mais toyela bino sur prochaine concert eza sikoyo na Pullman na Grand Hotel wa 600 $. 600 $. 600 $, totie 600 $ parce que bato ebele batikali na babillet ba 1500 $, ezosenga tozongisi mbongo ndambu tokoti bino kuna esika wana parce que vraiment Werrason nayebi te makambo oyo esila lelo te po succès eza ya bakasi ya na soki bomoni koya avandi keba tabonga bomeka abimeli bino ka 1500 pi. Donc et puis ba répétition na biso comme d'hab tozongeli déjà toza bongo na 155 pour des grands epai ete oza mbota moto aliaka dollar elala te croisement ya masimanima Kasavubu ya te oza mbota moto aliaka dollar elala te 155 pour des grands DJ CDD unité centrale bato to baza na besoin babenga papi le point. J'espère boyebi ke numéro nanga code eza mwana nanga 243 tokeki mbala moko plus ya Wuli Musheni 97 067 16 44 soit plus ya Wuli Musheni 89 99 55 194 là directement. Pour une occasion na remercier mon grand frère Popo na Paris, archevêque Bem de Bobo, monsieur Zero Fénéa, Akim Prince de Zan, pourquoi pas na honorable Timothée Chimanga. Na remercier les représentants, voilà, ba panneau solaire na Congo, MDD Business, Fisson Ituku, Ituku 7, Fisson Ituku. Na pesi ba mbote na les véritables déclarants na kati ya Kisasa, Empereur JP Lumbala. Hein? Na pesi les barons, hein, Eric Bika Bikaski, Eric Bika Bikaski, napesi yo babote makasi. Napesi le véritable déclaré ya Ngola mobimba, Pablo Kini, motema mama Poupette Kini, hein, Pablo Kini, motema mama Poupette Kini. Et puis le véritable pétrolier babi Kembo Brazuka, napesi babote makasi. Diki Mobutu na kati ya Bangola, napesi yo bambote makasi. Na remercie su makasi na mosika, balobi Yauli Opelela un mutete le Japon na kati ya Dublin. Na remercie makasi, na remercie su makasi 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 mpena na ndenge mpena ya bakini awa. Babi soki otie, totie, otie, totie ye. Babengi ye Dragon de la Monnaie, Serge Makila, Dragon de la Monnaie, Serge Makila. Ridi Bonteke. Ridi Bonteke, babi deux fois te, babi wana millionnaire. Voilà. On est arrivé pratiquement à la fin de notre émission. Et puis Anifa, babi Lawson Anifa, nakobosana ye te. Napesi bambote makasi na ye moko le président Gilles Bavon Mwamba, Gilles Bavon Mwamba, bambote makasi na la cave. Balobi la cave zone Kin, balobi croisement ya Lwalaba. Cave Makete. Te, osiko osiko eza sikoyo ya Lwalaba province. Zone Kin. Et puis papa na biso, papa Pierre Kangudi ya Mbai. En tout cas lelo soki lemba namoni minde ekomi boye, Matete, Limete, Ngaba. En tout cas papa Pierre Kangudi ya Mbai, Nzambe abakisila yo ebele. Papa na biso Pierre Kangudi ya Mbai, en tout cas toza derrière yo. Bana nyonso tu ya kote kuna bayebi ke baovote kaka yo. Nakoyeloba nao, nalobi te, me nakoloba ntango nakobanda koloba ezala pene ke papa Pierre Kangudi. Ok, merci. Nalingi sikoyo nalo naloba chakolama mazowa kala te, nalingi sikoyo nalo naloba. Tokomi na suka émission na biso. Nde tokomi na suka. Wikende nabosani motu moko alingako makasi, abandi apesa mbote, Deka Viki Victor, Deka Viki Victor. Bango batambolaka trop na Francis Mulamba, bango na Olivier Kalonda. Ok, nga na deux personnes, Ziana Fikiri. Ziana Fikiri. La Banque centrale, c'est nous. Yo loba la Banque centrale, c'est nous. La fille de papa Hassan Fikiri. Ziana. Le vice-gouverneur de la Banque centrale. En tout cas donc comme la Banque centrale, c'est nous, mais nga namoni azo dépasser Banque centrale na 300 $. Oh. Aleki bango na 300 $. Dans 300 $. Aleki bango 300 $. Donc Banque centrale donc Ye aleki bango- ondima. Aleki aleki bino na 300 $. En tout cas talaka komba moto Fikiri. Siana, en tout cas mwana mwasi wana, ntango nazoyoka wana nasanti mbebo rose na ye eza eloko akɔta jambon, hein? Hein? Aza mpenza bon. Nayebi ke yo so otangi komba motu, ezalaka na ezalaka aller simple te, ezalaka aller retour. Yo nayebi eza aller retour. Baza baona nani? Yo moko mona na Miguel Dangote ya mboka. Miguel Dangote ya mboka. Eh, millionnaire ya mboka. Ah, millionnaire na santi aza mpenza dango lokwa sama kola. Ye sikoyo na Gome bayembi ye pa Fabrice. Pa Fabrice na Gome. Mama na nga Miguel, nayebisi yo, Gome oyo ezoya mabe. Donc osali mpena bien nde bayembi yo kuna. Donc Miguel, zala lese. Fabo sikoyo nde azoyemba, ayoyemba sikoyo na kanda ko ayoki sunga na tangi, akoyemba osu na kanda, abakisi oyo esu bepisi bepisi wana ezala te. Bato baomungu ya pilipili te, bepisi wana baoya mpena onza ti. On est arrivé à la fin de notre émission. Un grand merci à toi, Ridi Monteke, qui était derrière la caméra. Ça n'est fini pour aujourd'hui. On se retrouve prochainement. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe. Invitation lokola ardoise, mais avec Given, ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph, tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier. Ba invitation en carton na bafololo nango, jardin d'Eden. Invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe. Mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow!